Mazimi Movili Seleo. Mazimbi. Mazimi Movili Seleo. Okoki koyebisa la tribunal makambo nini ekomelaki yo, ezalaki wapi, et puis nani azalaki auteur ya makambo yango. Merci monsieur le président. Ngai nazali Seleo Navani na Bandalungwa. Banyokoli ngai depuis 2014 ti 2000 ti 2016 ndi nako décidé nangi ko va na Europe. Ezali ezali mwana oyo Christian Lakisae ye Allo. Azali na bande ya munene oyo banyokolinga bazinga biloko nyonso ya ndako na bambongo na ba portable na ba television na bilamba banyokolinga makasi na yego ba kiye mutu akotelaki nga na indice place mutu travaka na studio Moutar na ye mokonde a ebisinga ke vie to frappa yo oye bingate me to frappa yo na oye balobi komo na ye Christian Christian Lomoto je crois Christian DJ Big Boy abetanze momo wala abete la soli innocent ye ba frappa nga makasi papa ba nyoko langa yi ba kokota nanda kunanga bayana ba ketch ba ibanga biloko nyoso. Donc si on a décidé au Kinyovan à Porto Lakshama Bilamba, tant bagoteka, alors bien que catch au Yaseleo, tu es goteka yango parce que tout est gobetaï. Ndé nazo ki policier ya docteur Mozart Pemé na biso toki do kanga moko na bango, tu es naï nambata, na tikié na bayaka, après lui a papa imbalé naï goza koki na ngamuka na koki na ovan na France. Lilunde baiko lakisangai basket moko et puis na reconnaître ngo ya basket nanga ya Timberland ateka yango na ngiringiri donc yi aza vraiment na donc baza la plupart des bandes bandal ba aliawa ba ngo mutu basalanga ma opération ba sakana nanga lo kwa mwana muke bas donc mo konzi na kongo ya nzambe niveau ba sakana nanga na ebite. Donc il est vraiment et puis il est très à l'aise avec le bakidon a betanga tikanga li papa nayo ki kaka men bo le roi justice moyen agir et ate le tribunal vous remercie. Merci maître. Olobini yo le baron vérité hein. Bon, vérité Zaboué. C'est le batu oyo babanda ko côté la yena ndaku ezalaki ngate. Ngana côté la yembala moko alalaka pardon. Na côté la ga une fois alalaka monako polele. Et puis nazwa kaye ba basket nyoso na bilamba nyoso na tiga kaye na lagom na rokyo wanga na te me na sala ki yango so na sala ki yango bongo eza parce que finga ka fali après wana silence s'il vous plaît silence tolanda silence s'il vous plaît loba après wana na yaki ko comprendre que azana ende ko na biso azape warrior donc
nazana facilité na roki ko kota lisu kuna mena kota lisu te pona comprendre que azan de konabiso aza warrior ba mususu o yo yebi ke ba kota ipana ye eza nani nani eza banani wana eza kaka ba petia mike mike nga jour na kota ka na zwa ka ba bilamba nyoso na ba basket nyoso na tika kaka la gom okota ndengeni na kota ka likolo Nicolas Amir. Ya mire te, Nicolas Penza ya étage. Ya étage. Oui. Oui, après. Après na côté ti na chambre na na côté ki alali mon akopole. Non non non, on força ki porte ou bien fenêtre. Na force porte te na côté na costra. Na costra. Oui. Ah. On côté li ti na chambre na ye. Oui. Ndio hiba ke biloko wana. Oui. Ozala ki yona nani? Mamoko. Yomoko. Oui. Okumba ki biloko wana nyoso? Nakumba ki onyoso na kititi yango et puis na zui taxi et meminga na yango. Ezala ki na earning 3h. Preveni Ngala. Otukoloba ke umataki na ndaku na yokota ki likolo. Ndaku neza na etage. Oui, ils ont un étage. Il y a combien de niveaux? Niveau Marco. On m'attaque na eloko na échelle ou m'attaque na loni? Na échelle teka na maboko. Oza na bakala na makolo. Te. Klostra okota ki oza munene ni. Eza mukie. Me okota ki ni na klostra mukie. Wana eza experience na ngai. Oza na mo eloko sala rapo kota facilement. Et d'accord à combien ça non? Bon. Au lobby que tant au salut opération on a au récit qu'au Kitana Biloko au Zaki taxi. À 3h du matin taxi est tambour. Et Zalaka, na ba métro, na Chibangwana, ba taxi Zalara Air News. Biloko Ango, Zaki Rosa Katitenine, pour lobby au Zaki Bilamba, Nyonso Nyonso. Et ça qui vraiment belé et ça qui espace à coffre na place à ciment. Au sala qui combien de tours pour nous quitter la bio quoi? La sala qui 4 tours. Et ce tchela qui est le remogo et ça qui a la pongi pour ça l'opération, on a oublié ça qui est normal.